Au sortir de cette audience sans tabou avec le gouverneur Julien Paluku, ces parlementaires européens ont critiqué sans se voiler la face le travail de la MONUSCO en RDC. Vraiment très préoccupé pour la situation ici et surtout pour le rôle de la MONUSCO. C'est-à-dire, à mon avis, il y a un véritable gaspillage de moyens, un manque d'actions pratiques. Et je vous parle avec toute franchise, pour moi c'est incompréhensible que depuis presque 20 ans, un contingent de 20 000 hommes est incapable d'anéantir des rebelles qui sont des bandits, et aucun rapport avec une force de frappe, c'est-à-dire puissant. C'est des bandits seulement, et la population reste sans être, c'est-à-dire protégée. Alors protéger les sacs et protéger la caserne, c'est intéressant, mais ce n'est pas le rôle. Il faut finir avec des déclarations d'humanisme hypocrites, c'est-à-dire je suis déjà fatigué d'écouter des déclarations de solidarité vides. Je veux des actions concrètes et je veux que la population de cette partie du monde est respectée et protégée par une force qui est venue ici pour la protéger. Dans ce qui se passe comme conflit armé en RDC, ces députés européens fustigent l'hypocrisie de la communauté internationale. Je pense également qu'il faut qu'on ait le courage et qu'on ne soit pas hypocrite pour reconnaître la déstabilisation venant de l'extérieur, de pays extérieurs, et particulièrement pays qui sont même soutenus par la communauté internationale. Donc il y a beaucoup d'hypocrisie dans tout ceci. Et je pense que le rôle d'un parlementaire, c'est de dire la vérité et d'être à l'écoute du peuple. Et j'aime le peuple congolais. Si les éléments des forces armées de la RDC pouvaient avoir le budget qu'ont les forces de la MONUSCO, ils parviendraient à en finir avec les conflits armés au pays, ont conclu ces parlementaires européens. Lusako na bandeko banso oyo bokolanda lolaka ya Bumba Lokole oyo ekambamaka na bataillon Busa Mabe tokoti awa mpona kopesa bino toujours basango ya mboka. Topesi mbote na bandeko banso oyo basutenaka lolaka ya Bumba Lokole oyo bakotaka po ete boka kolanda bavideo na biso. Topesi bino longonya mingi na mosala monene bozali kosala bokontinue makambo biso tolobaka awa ezali se makambo ya mboka tolobaka makambo ya Bumba Lokole te. Yango totombeli bino bo debi ya weekend na mabota mabino bipai biso bozwami. Topesi mbote na bandeko na biso ya mapinga oyo bazali kosala mosala monene kote ya nord pe ya sud Kivu epai nini bazali kobatela ekolo na biso. Topesi bango longonya mingi na mosala monene oyo pe bazali kosala milimo ya bakoko esunga bango. Toyebi ke tokolonga paske ezali mboka na biso. Totombeli bango longonya kaka ndenge tolobi bazala ngbi po ete bakwa kobatela mabe na biso. Bandeko bana ekolo Congo bana ekolo Zaire toyebisaki bino ke bato oyo ba-occidentaux bazalaka na soni te. Na tango oyo Congo ezalaki kosigné en blanc pe Congo ezali toujours kosigné en blanc, ba député européenne oyo bino bozali komona bango oyo nzela na bango ezalaki nde kote ya Rwanda parce que kuna nde bazalaki kozwa ba minere oyo Rwanda ezalaki koyibela bango na kati ya mboka na biso. Kaka ndenge tolobi lokola bazalaka na soni te bango wana bakiti na mboka na Congo mpona koloba ete mosala ya député ezali koloba vérité. Tosali 25 ans na makambo oyo ya ba Rwandais na ba Ougandais oyo baya kokipe mboka na biso pe babomi plus de 20 millions de Congolais à l'espace de 25 ans. Ba député européen wana balaki wana bazali koloba eloko moko te. Sikoyo ke baye komona ke Congo ebandi kotelema bango wana babandi koluka nzela po ete baya lisusu mpona komanipule bato. Nakanisi ke bakonzi oyo bazali na mboka bazali bakonzi oyo bazala na mayele parce que bayebaka ndeko oyo azali kosunga yo na tango ozali na pasi. Mais tango Congo
ezalaki na pasi oyo ya makasi parce que esili na ino te tomonaki bango na kati ya Congo te. Kaka ndenge nalobi nzela na bango ezalaki na Rwanda, nzela na bango ezalaki na Uganda, ndenge ni bakokomplote po ete bakoka kobakanize mboka na biso. Bolanda bino moko bango moko ndenge bazali koloba ezali manipulation parce que baye koyeba ke Congo, baye komona ke Congo oyo ya biso oyo bazalaki komona ke mboka ekoki koseleve te, Congo etelemi, bango wana babandi koluka nzela po ete baya babanda komanipule bato. Nakanisi ke kisi na bango ezali wana, baza wana lokola bozali komona bango tu bazali bato ya renseignement, baza koya wana po bazwa renseignement na makambo maso ezali koleka po ete bakende koyebisa na bagouvernement na bango oyo na bamboka ya Europe. Yango tosengi na bakonzi ya mboka toyebi ke Congo esouffrir mingi ezala te ke parce que biso moko toye kotia motambo ekangi nyama bango baya kokatakata nyama wana po ete balia lokuta. Yango tozali kosenga na bakongolais banso bofungola miso oyo ezali seulement poudre aux yeux oyo bayeli biso na yango po ete bakoloba oh non makambo esi eumeli mingi MONUSCO azali kosala eloko moko te. Bazalaki wana tango bakondane oni tango oni akondane Rwanda bango tu bafandaki bazali koloba eloko moko te. Président ya France asalaki tourner na Afrique, secrétaire d'état américain asalaki tourner na Afrique, bafandaki wana bazali koloba eloko moko te. Tango baye koyoka nungu ke Fédération ya Russie ebandi kokota na kati ya mboka na biso, bango wana baye na makambo na bango po ete baya komanipule bakongole kaka ndenge nauti koloba. Mais tozali na bango liso likolo na liso toyebi ke soki baye wana po ete baya kosenga soko ba pardon soko nini, biso tozali na besoin ya pardon na bango te. Biso tozali Congo étant souverain, nakanisi ke makambo bango bayeli bango moko bayebi yango. Yango tosengi na bana mboka banso bozala sima ya gouvernement oyo ezali kosala makambo ebele. Bino bolobaki ete gouvernement ezali rietala bato babandi kokota na kati ya mboka na biso, babandi kowelisa gato ndenge nini moto na moto akoluka pare na ye. Mais oyo mbala oyo ezali ndeke oye olingi gato tokokabola yango na kati epi toyebi ke ekozala dona liboso bazalaki koya parce que bayebaki ke nzela ezalaki polele, bazalaki koleka na kati ya Congo te. Nzela na bango kaka na utaki koloba wa ezalaki kote ya Rwanda kuna, mais siko bafungoli nzela na kati ya Congo parce que bamoni ke Fédération ya Russie esi ekoti wana. Yango tozali kokebisa na bakonzi ya mboka toyebi ke bozali kosala mosala monene, diplomatie yango wana efungwami, bato bandi koya epai na biso po ete bakoka kosenga lokola pardon. Boyoki bango moko ndenge bazali koloba wana, mais oyo wana ezali nango kaka poudre aux yeux. Biso toko continuer kobunda po ete toka kobimisa bakuyakuya ya baterroriste ya ba M23 oyo bazali nanu na kati ya cité ya Bunangana oyo ezali toujours occupé. Toyoki pe bango balobeli yango te, balingaki balobela yango ke bayebisa na moto na bango pour Kagame na ba américain oyo batia bango wana bayebisa bango po ete bakobimisa bato na bango. Mais toyebi ke bakobima parce que misala ezali kosalema. Totiki bino ezalaki lola kaya bomba lokole oyo ekambamaka na bataillon Buza mabe, topesi bino matondo mingi. Merci pe bosabone, bopartage.